Bassambisi, le cantique juge 5, premier jusqu'à 4e verset, 8 à 9, page 11, 8e cantique. Amen. Salut, Pépé Détier, Balandi a pensé de l'éternité officielle. Boza toujours wana pour nous soutenir œuvre ya Nzambe, pour nous soutenir église ya Nzambe, pour nous kumisa Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Boza wana toujours bozo commenter, bozo s'abonner, toujours évoluer vraiment très bien. Merci pour nos motonyonso. Nzambe apambola bino bisika nyonso to bozali. Greeting to all the followers of Tente Thought. May the Lord bless and protect everyone. Today we are going to talk about the power of the songs of Israel. The power of the songs of Israel. Voilà, Zambe apambola bino, Zambe asela bino ya ebele. Bienvenue na émission na bino ya ta d'enseignement. O toujours to sololaka makambo o etali Biblia. Makambo o iza mabombami o Nzambe abomba kikala na boye topesi nkolo Nzambe matondo mingi to remercier ye na souffle de vie o yezo aprente biso mukolo na mukolo na nzela pe ya motinda mina ye le prophète Konde Mpolo Dominique l'homme de Dieu na mama Marceline Safala na boye tokobosa na te grand prêtre mère Monique Mayuku. Voilà batabita Dorcas ya tangwa lelo bangwana do batabita Dorcas so bakufa msusu basekwa yewana na nzela ya mosakoli Monique Mayuku kuna na mboka Lubumbashi. Donc misala bolingo eloko pamba. Merci beaucoup. Moté Job, j'obéirai à l'Éternel kuna na Équateur. En tout cas, merci beaucoup. Bato bazo memisa Nzambe mukumba na volonté nyonso tu bato ba mi pesa vraiment ete basali la pena Nzambe bomo ina ba mobimba. Moté Job kuna na mboka ya Équateur. Tobosanité mosakoli Regen Masaoula. Voilà, pour nous soutenir, toujours penser à l'éternité. Bato ba linga prophète Konde Mpolo Dominique Yagosakanate, Pèle le Balanzambe pour la vie. Merci. Les lotos solo là, la puissance des cantiques d'Israël. La puissance des cantiques d'Israël. Today, we are going to talk about the power of the songs of Israel. But we will take it in the Bible. In the book of Revelation chapter 7, verse 12. Tozotanga na Apocalypse de Jean, chapitre 7, verset na yango 12. Totangi na kombo ya Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. En disant Amen, la louange, la gloire, la sagesse, l'action de grâce, l'honneur, la puissance et la force soient à notre Dieu au siècle des siècles. Amen. Awa Jean azopesa biso révélation il y a les 7 esprits de Dieu. Nzambe obiso to salela malgré il y a plusieurs esprits mais o ezali majeur o ezali base ya bonzambe eza 7 esprits. La louange, la gloire, la sagesse, l'action de grâce, l'honneur, la puissance et la force. Voilà le 7 esprits de Dieu. Oh, vraiment, il a Moussaranzambe. Oh, vraiment, Esimbi Bonzambe. Oh, vraiment, Esimbi trône de sa majesté. Okay. What I'm saying is our God, the God that we are praying every day, that is our Creator. He have 7 spirits. 7 spirits of God is the praise, the wisdom, the thanksgiving, honor, the power, the strength. Okay, is 7 spirits. But today we're not going to talk about all those 7 spirits, but we are going to talk about the first spirit of God. The first spirit of God is the praise. Why God can put the praise, the first spirit, God can put the praise. So what
what is the power of the praise? What is the mystery who is into the praise? I mean, when you are praising God, what can you benefit of that? Pour Nzambe, azui parmi les 7 esprits naye, atie esprit à liboso la louange. Parce que na kati la louange nde tomoni ba cantique, na kati la louange nde ebimisi ba hymne, na kati la louange ebimisi makambo ebele ebimisi ba adoration, epesi makambo ebele ensemble nango base na yango ezali la louange. Donc Nzambe avani mingi na kati ya louange. Yomoni soto ke quelque part na kati ya Bible, au monde ba lo bakeno Nzambe azanzambe o il siège au milieu des cantiques d'Israël. Donc Nzambe oyo avandi pena na kati ya baloyembo. Mais baloyembo wana baloyembo nini? Baloyembo ya Israël. Donc Nzambe avandande mobimba na kati ya baloyembo. Mais toyembi sous quelque part Dieu monte au milieu des cris de triomphe. Donc ba cri de triomphe non surtout wana eza à partir ya loyembo, à partir ya louange. Donc tant ozo yembango automatiquement Nzambe esengeli a monter, Nzambe esengeli a mata. Mais ba loyembo nini? Tozana 3 catégories ou 3 dimensions ya ba loyembo. Et loyembo ya liboso, première catégorie, tomoni ba cantique d'Israël. D'autant que tolo bela ba cantique d'Israël do ba cantique ya Nzambe. O et comment na kati ya Bible. O Nzambe apesa batu wana vraiment inspiration directe. Mais lelo ezana ba cantique ya batu. O Nzambe a inspiré yete, eza non inspiré, mais yemoko abani kosala ngo na volonté na ye, na ndenge na ye, asali nzembo Nzambe, na kati kuna abwaki ba président, na kati kuna abwaki ba ministre, na kati kuna amibwaki yemoko, na kati kuna basali ba dégâts, ba désordre. Alors baloyembo ndenga wana Nzambe akoki kosepa na ngote. Baloyembo moko ya mbwakela, sotali lelo baloyembo ebele batu boyemba lelo ya ba mbwakela. Ayemi mbwakela abwakeli mutu. So, Nzambe na kati ya makambo wana eza égal combien? Nzambe azate na kati ya biloko wana. Yamoni ba déterminer bien, il siège au milieu des cantiques d'Israël. Obebani na mutu, oke oyembeli nzembo, okosi batu ke non, ya nzembo Nzambe. Wana nzembo Nzambe te, eza nzembo we jeton. Awo mo batu ba oyemba, oti batu ba oyemba wana, ba oyemba on honneur Nzambe te, ba oyemba on pe na honneur, ya jeton. C'est que Nzambe kuna aza vraiment na intérêt te na kati wana. Yango balobi ye avant na kaka na baloyembo ya Israël. Tozana ba cantique oyo ezapé inspiration satanique. O vraiment Satan a inspiré batu bazo yemba, surtout ba nzembo ebele et ba musicien mokili ba yembaka eza ba inspiration diabolique satanique. Parce que oyo kuna bazo boka Satan. Par exemple, mutumo wa nzembo ya mani, pe na kati wana abaso sukombo ya Satan. Omona pe batu bazo yemba. Batu bazo yemba. Bozo ikumisa Satan sans le savoir. C'est pour cela Nzambe avandi kaka na ba cantique d'Israël. Parce que les restes wana bazo yemba pona ba jeton, les restes bazo yemba pona ko adorer Satan. Alors, biso toza wana te poto adorer Satan ou bieto appuyer bato bazo yemba banzembo na bango ya bambwakela ya ba jeton. Mais pona biso ba cantique d'Israël ezali na ba dimension na yango. Dimension ya liboso ya cantique d'Israël et détruiraka. Dimension ya mibale et guériraka. Et pe sa guérison. Et pe sa solution. Dimension ya misato et consolaka. Voilà les 3 dimensions ya cantique d'Israël wana. Ils ont détruit na dimension nini. Bana Israël bakomi devant Jéricho. Babane ko gangate. Baganga kite ba oloba Nzambe moto kita moto tumba Jericho moto buka Jericho. Non, babandi ko yemba ba cantique d'Israël. Tango bazo yemba ba cantique d'Israël, mbala moko Nzamba bandi ko monter. Oh, tango Nzamba zo monter ba yembi premier tour, deuxième tour, troisième, quatrième, cinquième, sixième, septième tour. Et là. Donc, mais ça est compliqué.
Bato babani koganga makasi, babimisi mungongo, babeti ba fanfare, babeti ba trompette, nyonso tu babeti, mbala moko Jericho bandi. Bato ya Jericho bakamwaki. Bango bakangaki ba porte, bakangi ba porte, nyonso tu ya Jericho pour que bana Israël balekate. Mais ba sutuka boy à travers le yembo, mira Jericho bani ko ningana. Et bani ko bukana nyonso ekoi bato bakufaki. Donc elaxi ke soki bitumba ezali et que oyembi ba cantique d'Israël. Mbala moko kota moyine sengeli tremblement ekota parce que Dieu monte au milieu des cris de triomphe. Il siège au milieu des cantiques d'Israël. Donc tant que bandi ko yemba nzem elaxi ke OK ko toucher nzambe place nzamba vandaki. Donc balobi ye avant na kati ba cantique Israël. So yo so bandi ko yemba ba cantique c'est que OK mbala mo place nzamba zali. Et sengeli ba manifestation salim. Et sengeli ba miracle salim. C'est pour cela que tu as dans le Nouveau Testament. Tout le monde est bakangi ba apôtre ba te bango na prison. Babi il chantait, ba bandi ko yemba lo yembo. Bazali na ba kraka, prison ezaki ferme. Tango ba bandi ko yemba lo yembo. Ba ke ba toucher place nzamba zaki. Oh, so ba toucher nzamba place nzamba zalaka et sengeli circonférence salem. Tango ba toucher circonférence mbala moko et salemi prison et ningani. Prison et fongwami, basen et katani. Voilà le yembo ya nzambe, le yembo ya église liloba na nzambe, de Israël ya molimo et ya église liloba na nzambe. Ne ba le yembo oyo nzambe apesi biso à travers les prophètes comme Paul Dominique. Le temps ozo yembango, ata minyolo la Satan izala ki fait bukana. Ata ba démon ba tela ki ba chaîne, ata ba kanga ki mir lokola Jericho, tango yo obandi ba loyembo liloba, mbala moko esengel ba mir wana ekatana. Mbala moko ba chaîne wana ekatani et puis esili pe kota moyini azui makambo na ye. Wana ezali première dimension ya loyembo. Deuxième dimension, loyembo epesaka kimia. Loyembo ebikisaka. Prévané Saoul ba esprit mauvais esuyé. Donc ba esprit mauvais esuyé et c'est qui David et Aya. Tant David a bandi loyembo mbala moko Saoul ba eswana et bandi ko bima. Parce que Dieu siège au milieu des cantiques d'Israël. Donc tant David a bandi ko yemba a ka touché nzambe place nzamba zaki mbala moko et sengaki Saoul ebima milimo wana ebima kimba moko abiki. Le temps ozo yemba nzembo ya liloba na nzambe ba cantique d'Israël oza ate ozana maladie ate ozana problème ndenge nini ezo tambola sur la base de la foi. Si vous avez la foi et que vous chantez les cantiques de l'église liloba na nzambe, quelle que soit votre dimension, quelle que soit eza dimension ya maladie o bino bozana ngo ozo guérison ba moko. C'est pour cela et sengeli boyemba ka baloyembo soki oza baloyembo te kende na église yo balanzambe officiel okuta baloyembo eza kuna na o ezobeta mamikolo boyemba kango ba problème tout boza nango boza solution bobika. Troisième dimension ezali consolation. Baloyembo nzambe ezala pona ozokisa batu te. Baloyembo nzambe ezala pona bokela batu bambokela te, mais ezala pona e consoler mitema o ezapresse. Ya moni mwana bébé so mwana azolela makasi bayembela kaka foka bayembela tant bayembela akomi consoler alalimba moko ndenge mo pe banzembo lilobezali donc ya banzembo tango zo yembango ba moko ezo consoler yo vraiment ezo tia elika na yo epa nzambe ozomona nyonso tu ya mokili oyo eza pamba. Donc boyemba baloyembo mingwana surtout bileli ne eza na consolation tango zo yemba bileli ezo conselo mbala moko na minute wana atozaki na dimension ya pasi atozaki na dimension ya difficulté tankaka otie baloyembo wana mbala mo ekonsole ata ozaki muta koyina batu soka oyembi nzembo okomona koyimba batu koyina batu yana litoma mote parce que oyemba nzembo biloko nyonso ya mokili oyo ekokani na moninga na ngai te biloko nyonso ya mokili oyo ekokani na ndeko na ngai te. Donc ata ndeko no asaki yo problème ta déjà oyemi nzembo wana omona biloko tu ya mokilo eza nango na tina te ekokani na ndeko na ngai te. Mieux vaut ndeko na ngai ke biloko ya mokili parce que biloko ya mokilo ko perdre ngo lelo lobi kozango lisusu. Voilà, le yembo eportaka consolation. Donc so au moins que vous avez un problème
ba difficulté okomi na suka osuka te nzambe azali ta loyembo. Loyembo wana ekonsole yo, loyembo wana edétruire ka moyini, loyembo wana pe ebikisi yo. Mais ezo dépendre pe na attitude ya kosambela, ya koyembela plutôt. Tango oyembaka nzembo ozala na attitude nini? Tozana attitude ya koyemba nzembo oyo eza bileli, pe tozana attitude ya koyemba nzembo eza louange oyo ezali animation. Jamais okoyemba animation ndembo kona bileli. Yana bato mususu aye na kati église po ayemba aza patron. Non. Mais na tango ya bileli, tango ozoyemba na nzambe o supplier nzambe à travers loyembo, et sengel oza pena attitude ya suppliant. Sunga ngai ekolo na bapasi na ngai nyonso butu pe moi na kotalela yo yokelanga nzambe nanga. Voilà. Oyemba ngo pena bongo. Rescue me, oh Lord, in all our safari. Voilà. Oyemba ngo ndengo wana. Donc oyemba ngo na mawa na attitude mobo parce que ozo supplier nzambe. Oyebisa nzambe ayoki lo mawa Yahweh asunga yo. Oh Lord, have mercy on your sheep, save us for all this safari that we are getting through. Have mercy on us, oh Lord, oh Lord Almighty. Voilà. Oh, il s'appelle Nzambe Yao. Aïe, quoi, bisoma. So, you, il s'appelle oh Lord, have mercy on us. Oh, désordre. Sunganga, kolo, na va passer. Dengwana te. Yo mou na kalezaki. Tango bat bo yemba. Mutu aulela. Pona nini? Okoti na kata nzembo. Elo na molimo babe yango dévotion. Donc, motema no mobimba. Ofongoli yango na kata nini? Na kata nzembo. Omi koti si na kata loyembo. Yango ni muta bandiko lera. Maya miso bandiko tanga. So mon pe muto ole na nzembo yo ko chola eteke muto na za mo choli ami lakisa te kasi yo pe lelati bo yo po lelo osanini ozela nini lela pe do nyinye saka bongo dévotion do omi kotisi ya na yebisa ok tango yemba nzembo lobby dimanche na église ya Yoruba eza na prière du PPDD eza na nzembo ni tani bagocha o ezali nzembo bileli fo kotaka na kati ya nzembo omi kotisi na bozindo ndekuno okuta na nzambe. Parce que Dieu siège au milieu des cantiques d'Israël. Place y avant la carte de cantique. So you peux toucher Nzambe, il faut qu'on tape la carte dimension. Ya woyembela. Donc so côté na carte dimension, OK no tout en mbamona Nzambe, mbamo ba problème na yo aux solution. Tozana la louange. Louange nesko ba yemba ngo avec esengonyo surtout. Au moment où to yemba louange, ah ne sengote. Non. Bongote. Yahweh yokila biso mawa tozali banana yo butu pe moe tozali kocholama pe koboyama na mabota libula pe libota na yo Yahweh nzambe ya leki nanguya. Voilà, oyemba pena avec esengo nyonso imabota nyonso bako sepela mwinda ya bomoye na mokili ina baye nyonso bayambie akomonisa bango mboka na tata na lola tandisela biso pole na yo lakisa biso boboto na yo kitisela biso nguya na yo tokobelelaka abatata. Voilà, avec esengo, avec appétit, parce que il y a louange. Romain mtumsusu aye na kati église vieux bombas. Donc il y a yembarate ye a bombé. Après à lati bien, à ça kitoko, c'est la biso polina yo. Là qui bongote. Donc faut kotaka na kati nzembo po omona ba merveille ya loyembo. Thank you very much. You know, in the Bible, they say God sit, I can say, or God dwell into the songs of Israel. That means when you are singing a song of God, a song of the word of God, church, firstly, you must be concentrated because God dwell into the songs of Israel. That means when you are singing, when you are concentrated to sing the song of God,
you are going to meet God Himself, because He's dwelt into the songs of Israel. That's why in this world we have three kind of songs. We have the songs of Israel, that means the songs of God. We have the songs of Satan, and we have also the songs of human being. A person can see he have a lot of things, a lot of problems with others, so he take a song and sing for all those people. But he took the name of God, he put into that song. No, in that songs, God cannot dwell into those songs. God dwell only in the Israelite songs. So when you are singing the song of God, the songs of Israel, you must be concentrated, because the song of Israel, firstly, it destroys the Satan, the demons, the witches. When you are singing, when you meet God in the song, directly you are destroying the demons, you are destroying Satan himself, you are destroying the witches. So to do all those things, you must be concentrated. It's not like you are singing for your God. You are singing, you have some things to ask that God, but you are not concentrated. You are singing the song that can call God fast, but you are not concentrated. That means when you can sing 10 songs, you will see nothing, because the song of God can destroy the demons and the witches and Satan himself. When the people of God, the Israel, was in front of, or was to go to pass by Jericho. I don't know Jericho in English is what, but you can understand the Jericho. But that Jericho was closed. There was the doors there, so that you cannot pass away. You must pass into those doors. But when the people of God came, they say, no, you, the people of Israel, you cannot pass here in our country. So they was crying and looking what they can do. But God told them to sing, to start sing. They sing the first time, the second time, into the seventh time, and then the city of Jericho was broke down. And the people of God passed. When we come to the New Testament, we can see the apostles. When the apostle was arrested and they was in the prison. In the prison there they started sing the song of Israel. The Bible say the prison was open and they was free, because God sent the angels to protect them and to deliver them. That means in our time, you can have problems with witches, with demons, or with Satan himself. If you sing the song of God, God can send his angel, to come to help you, to deliver you. So when you are singing, you must be concentrated. God also needs your attitude. Your attitude when you are singing. When you are singing, your attitude must be like someone is asking something to God. Like someone is begging God to give him something. That is the song of Israel. The song of Liloban Nzambe. The song of the Word of God Church. You can sing it in Lingala. Even if you don't know Lingala, you can put it in music. You can put it in your phone. Just you are following that. God will help you. God will do some things. That's why the power of the songs. So it means the power of the song of Israel is just because God dwell into the songs of Israel. Because God
dwell into the songs of Israel, that means when you are singing the songs of Israel, you will meet God himself. That's why today I'm inviting you to be singing, to start to sing the songs of Israel, the songs of Liloba na Nzambe, wherever you are. For today, we stop that. We stop here. Just be connected. Share, subscribe, comment. You know, we are here in Jersey. Here, people just talk French and Lingala, but we are trying to talk in English for you to understand also, for us to share this knowledge that the Lord has given to us. But if you don't have someone to talk English with, your English all will finish, but my English will not finish. I'm trying because I love you. So I need you to understand the mystery of the songs, to understand the mystery that God has given to us into the Word of God Church. Thank you very much. See you next time. Voilà. Puissance ya baloyembo ya Israël. Baloyembo ya liloba, et ça juste parce que Dieu siège au milieu des cantiques d'Israël. Lokola Nzambe azo siéger na kati ya ba cantique ya Israël, c'est pour cela ils ont une puissance mogo incomparable. Ils ont na baloyembo mogo te na mokili o eleki baloyembo ya Israël ezate o eleki baloyembo liloba na Nzambe ezate. O sambelaga na liloba, o sambelaga na liloba te kende na liloba na Nzambe officiel, comme ça o télécharger baloyembo o landa banzembo na YouTube. Donc obanda lelo mikolo nyonso tobandaka kosolola concernant baloyembo. Tout ça plus ou moins na 300 et quelques cantiques l'église de Lobananzam. So nyonso tout tobandaka kosolola cantique par cantique, puissance pour ba mystère ozana ba cantique o nzamba pesibiso à travers l'homme de Dieu, les prophètes Konde Polo Dominique. Bozala toujours concentré ce qui peut osana recueil été parce que mikolo to na recueil il y a 7e édition. So ozana ngote komela biso na WhatsApp to kotindela yo recueil ozala nango parce que tant tozo kende loyembo par loyembo pour que ayambrié bisote biso nyonso tout banda oyemba Zambe asela biso ba merveille, Zambe asela biso banguya bino pe bato nyonso tout boyembaka so pe olandi émission aussi si talo yembo yemba Zambe opambola bino, Zambe asela bino. Donc samedi prochain tozo banda déjà émission selon ordre ya recueil. C'est l'ordre de recueil. Banze mono surtout bandi na première chanson ti na dernière chanson. To banosa la émission wana pour que mutuno surtout ayeba nenini awema banzem. Et puis to bana oyemba ngo avant émission to yemina nzembo ngo o ayebite ami ekolela. Oui, mungongo e amala mutema Nzambe mtasaki mungongo wa batuno surtout à ta place social. So il voit e amala mute Nzamba c'est bien avoir na po yenda saki. Jamais papa to mama aboya mwana e parce que mwana wana a tengu non Nzambe a osepelaka nae Nzambe mtasaki bava o lo soto bomi yango to yembela sunan yango to noyemba pona bino pona biso nyonso tout baloyembo nyonso za na recueil esengeli to kanga yango vous partager vous commenter vous s'abonner massivement vous s'abonner pour que ipesa biso pe sous courage et sengona volonté ya osela bino sous ba émission ya boy. Merci beaucoup na l'homme de Dieu, le prophète Konde Polo Dominique, na mama na biso Marcelin Safala. Lelo tozo suksa na batomi bale na Mosakoli Monique Mayuko Tabita Dorcas Asekui na Lubumbashi kuna do yende bolingo na bolingo na kanisi su golf na kanisi golf équipe makasi wato salaki ya Mosakoli Rigen Masaula na Mos Philippe Moté Grâce Mosakoli Monique Mayuk na moté na biso moté Georges P à son âme et Sinzambe azoi déjà akenda. Voilà moté Job kuna na mboka Équateur bato ba simbi passer de l'éternité officielle mikolo o tomonana samedi binono sope bipano so tout bosali o bozo s'abonner bozo commenter bolanda be émission. Merci pour nabino, merci infiniment, nous sommes vraiment reconnaissants, tous allons toujours reconnaissants. Passer de l'éternité officielle et jouer évolue vraiment très bien, surtout dans le niveau YouTube, toujours qui est dans la vitesse moko ya fusée. P. Torolonga. Zambe apambola bino.